Oh mais azapela ba succès banze mon ebe takati. Ah nene ya. Banze mon ebe ba générique to bina ay ningisa biso. Nzeta pe mamuta pe ma. Nzamba roulage, zanze mono. Hein? Et kanga makasi. Hein? Nzeta pe mamuta pe ma. Zela, générique on linga ngo mingi zela. Ngai bika sa monter. Te. Biloko boma yango wana ti e kanga makasi ba fete na koloba neti na ndeko mwasi mami Chibola na mona sa pa kanja na mona ki ndeko ne mwasi aseke Bishop Vincent admisi ba photo alobi lobi makambu alobi lobi to boyite oko za na raison maman chez sanga oko soki muto na raison garder silence oko perdre raison likamba mukie koloba loba ko sala makamba a mi ba bêtise onyo so to yeba yango Pasteur Mukuna, aza homme spirituel. Tout ce qui maître Dolino anti ce qu'on a bimité. Toi qui nous etambola qui peut te confirmer que bazo luxe pe de comment c'est ba kangai. Là bakanga ki avocat na ye bazo luxe ba kangai. Koto bazo luxe ye. Koto yemo ka kesu ko funda. Ezo sa mbilinga. Jeune talent mo ba bimika sikoyo asele ba vie belé ayibaka. Ba grand-père mike bamboka belé mo grand-père mo ba muke ana ba vie belé ce ko ba ba yibaka. Ah non, nene, on va comme ça le battre. Bon, bah bébé chor wana. Mutoko bébé chor. À ça là bah vie belé 1 million na muko moko. Ayi bien est-ce que bébé chor wana bon. Ya li par contre faut appeler ça. Bon ya question ma kuna zwa. Ça ka journaliste, a continue ça journaliste. Dit ko pas ça musala na ye. Bon li kamba tonton skol wana ça ka zoloba. Yani ya tembeni. Wana yebite funa kutana na tuna yembe na zo yebate. Azo réclamer pe na mona que mission mo salé au $20. $20 ngo ya nini to là. Est-ce que Charlie Pena relève ça $20? C'est ça, Charlie. Ça va. Héritier de frère naé. Donc héritier azon appelle la team. Mais comité de sage héritier peut faire le bas pour héritier au décider te moko. Comité de sage pour l'arbre les gars de mission. Bo sali marano so gombe la gombe pe ezale ko loba. Pour l'arbre héritier vana kimia a répondre à te. Tu dis on passe un milliardaire, tu t'as monsieur famille ça rappelle moi na so libani à côté. Ba ba ta rapport on ta part à Sarate. Oh, bazo ta rapport que tu seras même si vient dire pas pas dire so balu. Papa sera pas so balu que moi na so libani à côté. Ba mbeze be ba mso za ko ba ka. Papa sera pas très colérique dans papa. Bon na ya na ya de bito là. Oui, ça rend les papa parent. Au monde, papa maman très colérique mais papa bon peut bien à mon appel moi 10 francs na yi. Ako boy appel libala na que moi na ngelinga musica mais atiki pourquoi? Oh mais azapela ba succès banze mon ebe takati. Ah nene ya. Banze mon ebe ba générique to bina ay ningisa biso. Nzeta pe mamuta pe ma. Nzamba roulage, zanze mono. Hein? Et kanga makasi. Hein? Nzeta pe mamuta pe ma. Zela, générique on linga ngo mingi zela. Ngai bika sa monter. Te, biloko boma yango wana ti. Et kanga makasi ba fete. Bonjour sur Kek TV, BM Télévision. L'autre mbébino et l'ombe moi si parce que alobaka bien azaka moi si moko ya mama tata to meka kosoa na parce que mboko ezana ngoma be mboko komi mabe ko kanga batlo kwa basoso olalo la mko cheka kuna bakangio ezong bakangio kuna pe politique yindi mais ya bi alingale ko kota makamba politique mengi te depuis batsale amukamate to meka to sola to yeba ba actualité yango ezoleka ndenge nini to meka kosoa na ba actualité musicale parce que wana pendant des domaines naie avec à expliquer pourquoi tout monde qui fait gola à sali acoustique nous avons super le que les acoustiques des playback parce que acoustique c'est la guitare na yomo comme to ah ça qui enregistré qui déjà sans tout le monde peut qu'on de fali pour parler on le lit très bien ah ba ko certifié pas j'ai fallu pour parler on le lit très bien on a ya blé et longwe ba ta faire peu qu'on va lobby ce qui ce qu'on a comme il va abonner ba longwe très bien et tali bangote qu'on a peut tout monde la team wata mbilinga dego milita bakangisa ki kuna pe bata team wata balobi bakangisa ki na society nini afuta ki amanzi nini batika kokosa ce qui on a la team parce que malade tombo ki na mboka o to comme na 1500 ce qui 1200 cas et comme sérieux tant aux amis na 20 cas bakanga biso na ndako mais na 1000 cas batiki biso to tambola bakangika bata gombe
mais habite so batiki biso nde tokufa batagombe batika po bango baza na mbongo tomeka noko so ndeko business bonjour ndeko business mbote na yo ndeko nene bon tolongola po parce que na respect ya bato toza quand même un mètre et ko ça va bien malade des problèmes tenza même tabate la rappel toza ko mi batela mbote na yo ndeko nene merci pour l'invitation. Naza pour répondre à la nyonso mbote na mon sponsor son excellence Joël Million qui casse paye mbote na vieux fidèle ngunda patron Moselou mbote la grand maître Jack Hermaël Bibende mame Miline c'est mamote matos pena mbetolo Julie Kitima logi mama sénateur les autres salons vraiment bien voilà Binez makambo eza na mboka o toujours makambo ezali parce que lelo vraiment au excuser nga photo kota mo ba terrain belé to tika ka na musique te parce que mboka ezo marché te mboka ezo marché te tant mboka ezo marché te na nyonso na yebi ko linga mingo kota terrain politique te mais au do da moi mokie parce que oza pe mo na mboka ce qui likambo eza photo sur la toloba mukamate moko eza wana te parce que ba olection na TV klonde boy lo mbongo bazo violer zo leka na TV et Binez to bandon na musique côté za pensa domaine na yo to otaki acoustique ya faire rigola oko jija ndengeni homme acoustique et ningisi mokili batinyo so loba bon en tout cas soki na ko salango sur 10 na ko pesango ata 8 parce que ils ont vraiment acoustique parce que mais moto soit c'est likamune mozo benga homme acoustique biso to boya onde te yemo ka zo moni a mixer banzembo yembi nzembo moko kate asangisi tu cheze asangisi ba voko mo ebele pour la joie temps Yolanda asangisi abwaki ba musicien non ebele na kati félicitations parce que abwaki ba héritier ba musicien ebele na kati o basola na ye bon et puis abwaki lisusu Rebo, na mona pas boire Rebo chud wana parti moi même nzembo Rebo wana ya mingani Rebo chud et ça là vraiment bien oui toyebi keza bongo nga pona na kopesa 8 sur 10 pour cela bina 10 sur 10 obake na kosi pona nga na pesa 8 sur 10 parce que asala ngo bien eza bablo msusu eza exemple parce que bien que babi que a copier bato libanda ou a copier acoustique moko boende zo loba maloba mais ba copier ka elo malamu nene ya elo mabe ba copier te ezala yonde biso to sana ba chaîne to copier ka ya malamu ya mabe to copier te na sans wana Binez na yeba po yo po kinda ina ngako na zonga facile yo facile donc on autre za na moi du mal ya ko parce que ba tout zo ba ke musique acoustique ça o faire ko la salité o ça les playback o cheson na sima ozo yemba acoustique za yo moko simbi guitare ozo yemba pona likambo wana yo batika no artiste on peut kime ba kime likambo eza pe nini acoustique na mon kilo nazo comprendre te muta sala eloko malamu mabe asala mabe au juste soki ya bango babi keza acoustique te bato musuba prouver biso ba sala plus que ye mission ya fandi pena simbi guitare mo ndo beta ça dérange pas comme ça tozu ya papa Hervé to annuler tozu ya bango to accepter pour le quoi sali acoustique mabe soit disant des bazoloba que acoustique eza mabe wana eza acoustique on nga kola ki chanson lebo bo prouver biso kasi bo betela biso acoustique oyo bino boyebi ndenge ezala homme acoustique au fan na guitare au tie micro au bandi ko yembo ozo boaka bato sala makamyo surtout tozelango eza rapide devant to pesi bo biso tozonga kala bakitcho pe poto loba kaka bo se oyo loko ya papa Hervé za mabe bo se la biso ce que ya bino ya qualité oyo ya kitoko makasi oyo ko epate biso comme ça faire ezala nile non comment les faut tika mutema mabe nene ya comment les faut tika mutema mabe faut to lingana ka so muninga sele le faut applaudir ngo comme le on est sur muta sali bo critique net tu vois est-ce qu'on critiquer là on a et là lika be comme le sujet non c'est pas ça et puis dans le belelo on a artiste na biso Chetan Gola boy comme Chetan na bi Jésus de Nuance voilà Jésus de Nuance en tout cas so zelika na mokilio yo batu nyos babeto maboko nene yo mutute na vinde to tambola bofusa s'attendre que funa za na banguna bayini na ba fauvre to benga bato bazabo seka ka so pesi mukonga apalolio donc eloko no so so na mutu o kipata makamba mokilité okipelote pour te yebi que elo yo ata yo muno so beto maboko azate Congolais ndi makamutu te atoza 10 sur 10 au kaka défaut mo be avanda wana pour défaut na elembisa ba point so na ozwaki loko ya beti ya mabeso dizande ba ba sala la biso kasi ça problème te ba réseaux sociaux za no ba kangite ovandika na ndaku na osimbi kitaro sala c'est méchant. C'est méchant. Congolais les Congolais. Ah oui, c'est vraiment méchant. Mon même pas mixé, mon naturel.
est-ce que voix penza ya Jésus de Nia c'est ça voix oyo mutu akolo ba ke ezeki ya studio ba mixer mutata ya boye mozomo ke voix neza naturel to yeba na biso nyonso ba mixer so zo yeba na voix naturel zo yeba na voix artificielle. Ouais. Tout le monde peut orchestre Jet Set va comme ma casse na promotion Nicolo promotion si les azola la té azaka ka leka ki awa zonga ki awa donc promotion pensa o ba parce que ko réclamer mais que faire rigola ki pa ka médiate mais o lo bani na ba apparition bango Nicolo eza dégâts. Voilà na lo ba boye nene ya. Et c'est quelquefois les malheurs est bon. Au moins des bâtiments sous bazala, au moins mobile no so zelo mbanda, so zaki impolé comme poli, oui bien. Ce qu'on sentir pendant que muta côté na terrain na ngai, a to zaki impolé no finga mobile, ozonga maman na ligne. Au moins ba rando mususu ba ko finga na mususu, on tam ko la musape bango bazonga pe marque. Po banda ka tresse azala yeleza. Azalewa. Dans le bango air news ça a problème à musicien ça problème à marketing sur ça malamu te musala pe malamu te faut te ka produit non produit nos musiciens na yo bino so vendre na bozo ba succès mo inutile na bo ça pas Jésus de Nia sur ça musani mais c'est pas les félicitations quelquefois les malheurs et baba loko tam souci on MC donc si ba on nzela kitoko to moni parce que ma bien là oh il est bien très bien les gars qui parlent de coquin bien là à parole de souffrir là comme pas possible ni comme on ni oh après wana na benye lobi nango alobi Jésus de Nia s'est attaqué spirituellement à Kimi à comme na maluko ça va prier parce que faire ego la linga bomae ndenga boma zobozi ton Vasco n'a pas sur moi bien personne là oui on a vu na to sola bien dans la marketing on a dit que c'est en Afrique à côté que la biso ba CD en tout cas parce que ma custom donc tout ces volets ba fasté à ça orchestre ane kufa te kufa te poza yete orchestre ne kufa ndeni elo kwanga na BM télévision nga le lota Yannick yo alongo ata di cameraman malongo ata 30 kufa te moto asala eloko na ye moko ye ba secret eloko na ye yoko bomelo ka motu te oko bomelo ka motu te pour la marketing en tout cas avant ça la musala biso surtout ces volets ba fasté tandis mon azo tambo tamona ba chaîne ba télévision côté en tout cas dimanche dans ka bodo atape oya même comme na bango yem tando foot so même ba mbongo bo l'exception émission bo sala mais comme on a que olongwa kino déjà bo beba na mutu oko ça oui au sens makila on l'excès biso par là biso to essayer tam so ko vana ba que so bika bongo le motema mais ozo biso so bandu so ko lo ba ton Vasco tout ce qu'on vend na guiné malamu tabo kabwani il faut ezala na nemo bo épée ya bien on peut comprendre ko leka ko finga c'est bien bon et lobi na pression jusqu'au mukamate yesiko baba attaquer spirituel et yango to la biso binga attaquer spirituel spirituellement attaquer yo so na binga attaquer to bebisi réputation na so na memo na justice ba mono mutu ba mona papa Hervé mutu ba même la justice ba tout na la kisa so preuve parce que maramba spirituel ezara na preuve te o laisse moi na kindokezana na preuve te parce que so bazui bakangi yo sala musano malaba orchestre c'est belé comme déjà pas kabosem a comme kuna ya wana kabosé pas le ba ko tika faire rigolater ya côté le pe Vasco ya côté le yo on a qui fait mais quand on compte réseaux sociaux même biso ko no chat téléphone les un problème ça boli faire rigola le quoi ya likambo mosusu faire rigola pas ba ko kipe kabosé c'était à ça l'émission après si kabosé mbote batu ba wolo likabosé abatika na soni likambo otango so mona ngo so mais binde ko nene ya likambo yo e ko sala ngabo mutu parce que poto moteur reçoit mais na likambo eza pe nini to la to la muki boko binemi na moto bola ko la muko comme ennemi na moto lobi kalingi na binemi te tika ça le basa na kana na depuis maison mais asalani avec qui moi pour ma peka quoi parce que nyongo yo futi yanka ero na 23h to ke mini fallait ba futi na banda kala ya sa voiture ça moto appela ça mon bonda bango wera moto appeli ça bango après ça bon ndeni après ça fait rigola alors ça est trop mais il appela y moko ça mon bonda ba bibe il appela ça mon bonda te il appela ou t'as pas défaut on a choc star zela no to ke malem to eno na likama ton Vasco en tout cas très intellectuel trop intelligent non on est dans ko classe tant toi ngana sepela na musala na ayebi marketing et puis qui pas trop mon ko zané ka bon na jina li papa azo kota na ba chaîne biso to travailler to yebineni ya fonctionnaka ozo comprendre mais likambo so longwaki asa mutatangi ayebi pe mibeko oso longwaki nene so lobi ke mutu muto obundisa yo so oza na preuve te même na justice ba ondima na bango parce que moko ta kufara déjà biso to yebi ke ta mususu okoma no samelo tikolo maramanga so ko zonga za musala lesa bane mutu makanga ye mais bomba ba secret
mais mission mon tonton mon dernièrement tout ça l'émission bimisi ba secret makasi l'émission ba yambaki na site Ken na makamsu ba baye baraté des arata mso soli bezmo ben orchestre boko ça batuke tozo voyager boyena boye to signer contrat msusu que Jésus dernier so yemana Céline Dion oyezaki nango lokuta biso tout nous soto yebeki ba osa featuring bongo ya bimisi ngo ezaki lokuta non ni so na pour avoir quoi. Non. Est-ce que yéna muto ya mumuko ata mukomo te ba osolaka et ne mette sali 30 ans ba un jour bosola ba na ba kutana ka ba osolaka c'est la famille déjà botisa qui sont longa qui aux yeux gauche aux yeux droit ko kabona mususu ngalo bango eza biblique parce que nzamba kabola ka Abraham na Sarah oui et akabola Abraham na Lot Lot soit gauche yo soit droite et si bokabola na moninga kendo sa musano malamu ozungu so bandiko ça be mission ko loba non na bato mususu o bazana bezo bazo na considération ba bayeyo ba mona ka soto bende pe mena so mkoto ko bebana a osela biso be mission bako bayende ninde ko kabo sa zu ya côté lié kasi personne se peut mabeza la ka bon mpanzo aki kuna un jour ba bebana te ba ozaka parfait tam comment ba bebana te mukolezali pe ba bebana makondongwa na pe bon ce que so bebani bondongwa ni siko okobimisa super ba secret côté kuna komo sana ngombe mission non makambo wana en tout cas pour na nationalisation numéro nete non pesa na mona ki ezaki na on niveau nete ndenge na jouer la ke fallait pas que vanda que makambo bongo fallait yaka non na belaki na biki na zongeli siko yo musala na nga na za besoin musala za besoin sungi na marketing non c'est mais ezaki na question polémique ezaki question polémique te y a besoin de muto polémique te zo comprendre te spirituellement mais si vous attaquez spirituellement quand on m'a bon d'élite kasi yango azakuna maluko après quand kuna ele comment ezakuna Marie mère de désarmement kuna ezalaka kuna côté ya kuna n'est pas minga kweti papa moko azaka kuna côté ya aéroport azaka makasi azaba ba catholique ka parce Sainte Vierge Marie bimala nzete aki kuna ti kuna pesa makasi soki ndenga zoloba si réellement si ça m'a ramassé là que Lucas Nzambe boyo le bon na télévision boy qu'est-ce qui prouve que attaquer spirituellement et pas de coca c'est pas il fait rigoler pas attaquer les sources spirituellement ba mon on est qu'est-ce pas là que ça bisoti comme on est spirituel non parce qu'on besoin même on est spirituel au moins que le spirituel boyo le ballon boy ba préféré ça té et nous nous nga bataka té loko yango bataka ki mutu non oy ma ramsu nene ça la passe point au moins so ba mission so ba oswana toza ba tout encourager ba on a ma bête toza ba tout ça la mission tout le bon maramoto tout zong sera bango na nzela oye ba osela za sou musate comme distraction tolé to la muke zeli kama jet set kuna na F victime tolé to la muke comme sou makamba côté mususu et ça qui to côté et ça la vraiment bien té ba musicien chrétien profane de bon benga baka ba musicien to mo ne sous son frère Mike ou comment déjà pasteur ba bois que lui c'est Penel jeton nani tant bakendaki kuna ko ça papa arrive surprise bayembi kaka pona lolemo libala ekufaye lolemo yande ko Penel mabe yango ebomise libala lolemo ndeko Penel mabe bango pe ko mabiki ya pa beta ki ndeko Penel so bango pe bango makaka pona box yango libala ekufanga po pe ndeko Penel ba ndeko boxer c'est pour la boxe libala ekufaye ye pona lolemo libala ekufa moi vidante lolemo na tele vidéo ngo le petite son am tele ksenga non bango babiki ba sena bango ka ba yemi na bango nzemo ba composer nzemo mais côté monsieur les mutu oseka wana ka ba ko bandela ka mais c'est libalo nga mo libalo ekufa na mutu balingana babolingo mo ka boni brisque balingana oninga amona ko ninga ya maika sira posa ya penalty mo penya o mo te mo na so mwaka bassin wala za provocation lo mo so za besoin ba la zongelo il faut ndo ta sexy mo penya zo ta sexy pour éviter la besoin de cho na bango ba tika ko ka so na pasteur Mike faza besoin moi siko ba ka mo penya adura ya Mike le pasteur Mike dans le biboy aga mama bana so mo ezali yo ka mazong se ayeke mawandeni bazongana bate bazandela ko bolingo cash fonde ba omba ba chaka lolendo et puis bolingo ba bimisa pe no kité pende to yoka kito ba ka yamba kaza mo bala penela liboso ya vie ayaya moto zokisi babosa na raté atozi wapi okoko bosa na moto zokisi te okoko bosa na te ezala biso basi moto azokisa liboso okoko bosa na yete oyebi ke oyo ata ko mutu apousse o mutu azokisa yango identité changera surtout ye azokisa abala abotisi non wana eloko wana en tout cas ebite ndeko penela tomboki na sexy ne biso kokoka te azosa abwaki wazisi ya grâce mboko esugeka ale abwaki mbuma kuna biso noto
soki atie soutien moke emati se kotia en tout cas non peigner la sauce sale siko wana tokobenga oni paka mpona lolemo libala ekufa lolemo ande kofinga baboki lo nde baloba yebeka mpona boxe ompe mosakima mosakima otoloba nini kaka mpona boxe na msi mosakima mpo mosa bia bande kotata yango mpenza mpe ebonda confirma biso siko oloba makambo esilaka te na mboka oyo nzambe mboka eza mboka non stress ne biso okoka te tokoba ndeko nene tokokoba na nyonso tolali mpe tolamuki anayebi ke yolinga mwa kotouche politiki te oyo eza mpo makambo ya politike eza makambo ya pasteur oyo aza pasteur homme de dieu tolali tolamuki tomoni pasteur moko na kuna bato mosusu babi o évêque moko na nzeye motu ekomi kosala te alimisaka aza papa maintenant oyo bareseau sociaux ezoloba parce que afundi ex président de la république Joseph Kabila kofundaka ye afundi na ntongo bolobi nango mami Chibola ake mpe kuna na viole na makambo ngo nyonso wana mboko tokovanda jamais mpe tovanda ta une semaine sa makambo ebima bon makambo na ye neti na président honoraire na biso oloba te wana ye makambo na bango mamo mayebi ndenge nini baosala parce que éveil patriotique na makambo wana en tout cas rien à voir biso tokosala kaka nano analyse ya makambo nakoloba neti na ndeko mwasi mami Chibola namonaki ndeko ne mwa mwasi aseke émission pa Vincent abimisi bafoto alobi makambo alobi toboyi te okoki kozala na raison mama oso esanga soki moto ana raison garder silence oko perdre raison likambo mokie kolobaloba kosala makambo hormis babétise oyo nyonso toyeba yango pasteur mokuna aza homme spirituel totika baji ata bakolobake o aza nzambe lokuta oui mais ntango azwaka apele abengamaka asalelaka nzambe boyebi mpe loni papa nasali na mokilo totika na kongo oyo amemi réveil na likolo na dimension biso nyonso loo tokoma so tosamba nazikisi moto ebanda moto ebanda na aseka zikisa bango na buka bike kosala boye aza mpe moto abongolisi bato mitema ebele elobi te ke tout homme est faillible David biso tobelaka na Bible butu moye David l'homme selon mon cœur nzamba bengi David l'homme selon mon cœur David na Bible moto nzamba lingaka neti akufa David azo mwasi azo soda na ye tinda bitumba azwi mwasa soda na ye abimi na mwasa soda na ye abotisi mwasa soda na ye soda na kufa siko tokobani est-ce que nzamba rejetaka David Bible bayela biso passage o nzamba zo a rejeter David pa abotisi mwasa soda na ye bayela biso passage yango tozwi par exemple David tofandi wana l'homme selon mon cœur nzambe tabengi David mais azui akwesa mine kobo azui mwasa soda na chebwe na ye non exemple parce que tokota nga linga Bible trop na ye non exemple ya Moïse nzambe abisi Moïse mutu moko te amema makila bapa mona Israël moko ta abota na mupaya bolinga na bino na bino bota bino maskile sangana te kaka ye Moïse mutaki na loi na akezo mwasi musuli banda aya boti alingi mwasa na bana arona Miriam baba mire babi ya pekisaki batu ye mo akesala oyebi suka lonza bazwaki lèpre pour dire que ba wende die yozo sumu kana likambo wana mais pas nzambe za lisumu te pas nzambe za bien que basala nzambe ba otambola mabe oui toboyi te bazo tambola mingi bazo kwesa mana ba mai kobo makambe belé mais oyebi te nzambe rejeter te ayebi ndenge ni na osenga nzambe ne pardon nzambe olimbi e bongo yo siko moto otikali soki eloko ebongo ezali soki eloko bongo ezali soki ketika de na justice bo fanda ko koleka be mission koleka pa mari loko ya azolanda ndeko Eliane toma pe ndeko Eliane lobi ye azolanda na nene ye ona makambo ko kana bomba les ndenge moko te olanda nene te akolanda ye as exemple na ye non as exemple te mon pe Eliane kuna zonga sur na 4e wana to ya to koma place wana to 5 sango ya wana lobi alabi Eliane za apim ta PCP makasi na nini parce que Eliane za mwasi makasi malgré Moïse a corrompre ba chungalisa corrompre ba tunyo mais Eliane ba ko lâcheté ya ngana yepe mami Chibola bi yepa ko tika te alandi Eliane Bible c'est la Ézéchiel 9 sur combien on a habité. Maman, on m'a comme sous le il faut mon les soutien à mon limon. On a une justice côté la moto les Kanzambé à Sati. Ce qui soit disant, ok, nous réclamer le droit au pasteur à l'obino bima. Soko tiki confesse pas nzambo kanga makolo nzamba ibinga frappe pe loko tozo comprendre te bato bazo kanisa kaza veuve ya papa Kanja parce que nga na sambela kana seka donc aza lokola copine ya libanda parce que papa Kanja zaki on marié avec ses mais les guinéens na ba photo na mission Vincent to c'est vrai ba fastende ba bana na papa wana te
L'émission Vincent avec une photo de Babalanat. Il y a un papa na bavandi Babalanit. Ce que Babalanit le quoi deuxième femme parce que moi je oui, parce que Babalanit on dirait deuxième femme. Moi je confirme que Aza ont marié et Aza a 7 enfants. Moi na papa quand j'appelle Liboso ça vidéo. Natala qui peut sur le site moko boy kuna babi mobile moko bala epe abimi ne so yebate likambo eza bouteillage mingi. Mobile ngo bala abimi abikaza lokuta. Au juste. Ndeko moi si le quoi dossier c'est comme une justice au fond du pasteur fanda kimia kasi l'état katela sur le camp soki pasteur aza coupable alors ça boloko toi en état de droit yo le quoi que ba prévenir sauter ça kasi fanda pe net aza pe mutaza na banda bozo sa be miso bozo loba loba za respecter aza pe na ba bokilo ba beti aza ata sala ki mabeto boité muto kuta sumu kaka n'époque moi ça ndumbo kutaka ko tsaye su malasa makoloba ba yekoloba ba pousser musika yeso soki libanga koma yeni na se o ayebika sumuka te ababe mutu nyoso sumuka soka koisa makine kobo azaka ka mutu l'état de ko katela ye mais non que le bo fingi bo sambusi bo zongi bo selele ki no le comme mission ape na ban est-ce que ban les autres CP sa bango et CP sa bango te muto déjà tongi base na spiritualité ata koisa mi nzamba ebi musana ene amemi yango totika to banga nzambe soki yo yeba yeke makambo eza malamu te mosanza mazoluka koesanga ne kobo fala yo ndo sunga ye oboya ata brutaliser ndenge mo munoko basala ngo ni pona oganga fala oboya mais le reçu zamba na moko c'est que ça accident et le comme il y a plusieurs reprises ne wando loba c'est que yo moko peta mususu c'est pele ki nango mais ko senga landa likamandinga malembe ngana mwasi na linga te muto abiser na mwasi pour moi ça ça le ko biso to mwasi aza mystère biso to bota kanene mobali basala na mabele mais biso basi basala biso na kota mobali donc toi mystère toi ndé mususu toi na pouvoir mokilo po bébé za mwasi bana moi ça bébé ça mara mebele moi ça bébé ça mara mebele mais surtout ebi ko za mwasi donc muto zo linga ta mususu a biser no pone lo songolo pakala soko boyi oboyi un jour nzamba kota likambu na yo bozu soko linga soko linga te vérité zo e balante na zo ka mutu passe na zo ma likambu ta nga lo ba nga banga basala nzambe so likambu eza fuko loba mais to banga bas ba vet wana ba to sakana bango te bana ba spiritualité mo likolo yo mondimi oyeki ta musubo kwese meloko leki noke uvande na papa na sele miso bandu azo bengi na kombo papa na sana bana mikolo encore trésor ata za fautif azana bana mikolo poko sala ngote OK to kiti suka mbeshanga basala nzambe Eliane elle s'appelle likambo ekotisa yo kuna na bolo c'est que quand ce jour à moi dolala na poto o mukamate likambo ekotisa oti na hypercrime le roi criminel et ya na songa suna 4e à Monique na gombo nzere bazo lembisa mandamu ay procureur azo kanga bato nyoso azo kama wate o alimete kuna ya parquet matete azo nso kuna kena dossier kuna likambo ya Eliane bato bakanga mingi parce qu'on azo comprendre kuna na 5 étoiles kuna pas azo benga on est 5 étoiles wana ba benga on 5 étoiles na 5 étoiles kuna zongeli pasteur to zongeli nani ancien collectif to azo pasteur bango nyoso groupe wana na ba maître Jimmy na pasteur azongeli ba ça la sonner basi ça likambo bango entre ta maître Doli à makala maître Doli non ti qu'on a bimité to ka ki nungu etambola ki poto confirmer te ke bazo lukse pe ndeko mwasi bakangai la bakanga ki avocat na ye bazo lukse bakangai koto bazo lukisa ye koto ye moka kesu ko funda ezo sala mambilinga N'habité. Nene na mo elo lo baswa likambo te ngai na mo na selo lo likambo te. Na mo na ngoko le dossier moko boye ya mutu pasi. So ibake na 4e kuna bakati su likambo ta okesu ko funda. Oso alongo na grande distance aleki ba okefunda. Aba otika te. Akotika te foti Moïse akota. Parce que likambo ngo ezani bakanga ka pasteur ke ne boloko. Ye motema ne kiti. Dans ce cas, pasteur ata june ba droit na été yaka pasteur ça ka a purger ka peine. Atika na ko régler 4 fois. Yango to lobby. Ba détruire yonzo to ba pasteur ba pese ko putulu meli ba longolo mukumba. Siko soki bakangi pasteur lelo. Bakena pasteur. Bakangi pasteur ke boloko pasteur a purger peine pour sali mabe. Siko yo ba droit na ko zo souste. Motema mo ko kita non. Je pense ya motema bakanga pasteur so bakangi pasteur. C'est que ko zo sou droit mo côté. Ko be ba droit na yenda lika ne pasteur na prison. So pasteur a ke prison. Parce que yé le ko zo mo na ba sanza na moi moko 4 fois. Et tikali bongo libela. Ah, le cas se faire soigner. Non.
Oma elo no surtout ezape ne bande pe na suka. Dossier oumeli 18 ans makasi. Eliane Cap. On comprend 18 ans makasi. On comprend. Nga pe na belle émission sur 5 mi mutu pe. Il y a pas de fumée sans feu. Muta kola la pete kana tongo la muka ba ka ba bizaki na ngabo c'est que pour moi eloko moko ezalaki. Mais ba solo dans le calme. Bon solo ndenge ni mpanza pasteur pe abi ata 50 francs bango ebi matin. Kuna ba bimbongo ko bimate ye pa bi côté fois kanga pasteur ko soki ba sambisko prévenir ko kanga ko ka pasteur to ba kanga mutu na preuve giga et bi mi lisusu te azala kanango mais kuna libosa kende na ngote bosa na kids pona zaki na avocat moko ancien collectif na bango moko na bango na maître Joël abi bango fallait ba mema ngote c'est ka bi mi seli biso o soza ba ndeko moi si soza ba preuve no kitoko ba kanga pasteur soza ba preuve ne ba kanga pasteur soki pena yeli biso ba preuve bakena ba preuve na justice ba kanga pasteur soki preuve ne pena za ba kanga pasteur ton état de droit bon na ba kanga kutu ba mi condamner ba zoke ba okende boloko ezote ya biso te to comme l'époque ata mobola ko samba ata mobola ko loba neti nga bo so na mutu mo ya passe a okangisa yo ton état de droit soki loko aza ba preuve ne bravo. Ah mais ma preuve qu'on a comme ça bakangi pasteur aza coupable bakangi pasteur batie pasteur na boloko si ah mais le quoi ça la preuve gloire à Dieu ah mais ma perception bakanga pasteur likamango pe et si là pour le quoi soka l'axi ba preuve bakangi pasteur aza coupable ya atika li pasteur asali boloko si lit bato pe ba pe mina no pe na likamango pour to ko mandoko loba toke ba conférence de presse combien likamango zo la et non ça le quoi ezipa mi bolali bolamu ke zongi ezipa mi bolali bolamu ke zongi non le quoi ça la preuve ne gloire à Dieu que l'axi la preuve ne bakanga pasteur si non tout le monde peut prendre Facebook il y a artiste musicien Fally Ipupa ba longo les très bien on a au bataka ba homme public Nyonso star hein très connu ba ti la ba pona ba Facebook Instagram on les a certifié si je me trompe pas sur le mabete ça qu'on a très bien moro et la Sarake oh les a vrai oui il y a artiste Fally Ipupa et Longwe ezate to yebite bangai ba pirater Facebook na ye pe bato kuna yanga ba jet bango ba eza Facebook Instagram Facebook ouais des moto certifié wana invité son nom va bien son on est certifié oui et Longwe bato pe bio c'est ka ibaka ba abonné asombaka ba abonné de Facebook etimbeli na likambango pour le bani parce que exemple na compte na yeto ba pirater yango nde muta sa po mutu so ko photo no nene a fabriquer makako ye moko Longwe ababe ayi ba abonné yango nde ba révoquer kuna nde batandi ke ayi ba abonné wa bata jet set non mais na lo ba boy mutu so ayi ba ko yi ba abonné ou pas eza stratégie musala ti oh on est ngana osala abonné osala musala ngafuna luka moyeni no c'est la stratégie musala ngati est-ce que là il y a quelqu'un qui a abonné maman zalaka soit là quelqu'un qui a maman zalaka pour toi quand mutu ba ke oui c'est vrai que ba so ma abonné mais ça demande de l'argent faut féliciter mutu so somba so mutu somba ba vise kana mbongo ne belé c'est ça patron maman pour ba passe ba Congo zo ka mbono ko somba ba vie c'est ça patron donc au moins un an place sont même ma mission na biso un jour ma beko salama pour moto bandaka muke timu ko mutu moko ko kufa e ko zonga pena système ke fana muto ba kuta na nzela ba bundi ba tchamba ali réseau ke bezo ke ne mabe zonga ya wera na jibe ezo ke ne vraiment mabe on dirait des moments ba telemi na musique soki mutu ayibaka ozana preuve te passe mutu ayiba ozana preuve te passe mutu no somba mais fondani ko yiba neti ba misele siko innocent pa yibaka po innocent ne ka jeune talent mo ba bimini ka siko asele ba vie belé ayibaka ba grand-père mike ba mboka belé mo grand-père mo ba muke ana ba vie belé siko ba ba yibaka ah non nini ah ma ka solo baté bon ba bébé nchor wana muto ka bébé nchor asala ba vie belé 1 million na muko moko ayibi ngo est-ce que bébé nchor na mbon ya lipa ko tuwa pesa e bon ya ko somba kuna zwa nga bato ba ke ba somba ba vie na ndima ngote ngai na ni album no o mérité ba vie ba otcholo ba vie no bon parce que so net ba vie artiste na so net el ray magwa ke no yiba siko bébé nchor pa ke no yiba bébé nchor ba no ko côté ay makamba ordinateur ndenge fonctionnateur ke côté là ah batika ba va non tranquille pardon o comme buzoba la team moi tapé kuna bango baza toujours na actualité depuis ba question belé nene non makambo za to mona ni kala makambo za so likambo za photo loba la team moi ta kuna balobi saratola a BBC via de Gomilito mais les comment la sina répondre out tellement faut répondre pour saratola pa lobi ye akomo benga
même te na moni ka zo simba mulanga skol tonton skol tembenye abe o mele la bango na lonko ya lisu moko mais so asimbika mulangi ngo abi uda tembesila moto antembeza Sarah to la nga no so lo bango to simba no ba point moko Sarah to la obeb seneti dego na nini biso so to yebi mbula dego ba nego matela basi ko na serana ba yebanite abota mosa leka na YouTube ba réclamera libala na ye Sarah zo mobile na ye biso so to yebi yango ke moi ça dire ko leka na bana dire ko sunul na bana wana ka pesa ka mtu akene ko esa dire ko abota kuna o mos na liboso que yo to lobit c'est que dire pas beba bana kala so dire ça besoin détruire vine et ça dire que moi ça langage pas Sarah dire ko pe ba misela so ba longa ba zo longa na kimeya eza likamu nini o sala ba tumbunda boy mais ta musique na yo tranquille mona ko seki lo acoustique mona acoustique moi vidéo ko na kuna mopanja ndeko ken pena kuna Diego fongola nani héritier fongola misu eza mutu bazo a diaboliser po okumisaki musicien moko bayoka na raté na batsuri ya jet set nde bata jet set ba diaboliser ba benda soki Diego akoma mopanzi na bango ba soutenir osoma makamo place zo mema Sarah na sina pesa ki conseil émission mona saki Sarah femme sage bâtit sa maison si kana nous carrière mobile tranquille Sarah vana ndoko za mwasi ya ndoko ba pesa o mbo fana na ndako lamela bana tumela papa poste na ngulu liboke wana oseli papa la papa ka uto ko tenga na ko yemba ko saba aye oteli non ye fatika na ndoko lambela papa non Sarah fa atika na ndoko lambela papa ba atika mobile na eta soutenir ye si ko so ba ke tambola moi botambola mobile bongo bo soutenir ye bola mpo mobile oliani ki bondo lambati te papa fa ko kuta fufu de na table babongi fufu babongi mbeto so ka sisi ko lia akeko pema po auta ko yemba muto ezo swa ça bon relation ngala lobi boy tira papa évolue amoni so mutasali carrière sika nene ya biso baso batazu pour partenaire musopa ko ya mibali balempa ka partenaire musoko ya bimisa mo beza bezo soutenir ye akoti tam sous studio yo mo so chazua esimba te partenaire musopa bimisa mo jono lempa et par exemple monde musical ke ndaka bongo ya mona ba leader na monsieur belé mona basa mo bala na mibana ba rep jamais ba tira makolo soko lingo za mo sa leader Dieu ka sala akomi leader bo fanda ndako pour moi la danseuse zo ba loketo makasi Dieu ka zo tala nan Sarah te acha mutu mususu te habillé te acha mutu na bango acha mutu mususu te acha nazo ba mboko ni ntogeria mo sandako Sarah nene ya to sunga Sarah te to yeba aussi la différence entre moi sali ka una mo sandako te Sarah za mo sandako ya mutu bali non akoya koto no kesa mo bali te non akokite atika bato musu bata le mobile yakana mo si mutajira mbo mais il pas chroniqueuse donc azo akoko sala musane pembe nazo kumisane mobile na ye ça dérange pas mais plus mobile azo yemba zo sa ba rep alongo esika wana mobile aza besoin ba partenaire ana besoin ba soutien ana besoin ba kambebe oya ovana na rep mo tamsu danseuse mo zo ba loketo makasi okomo tala bazo talete oyini mona bato sans pour autant likambeza là on comprend Sarah journaliste a continuer musala journaliste Diego pas ça musala na ye bon likambo tonton skol wana Sarah zoloba yani ya tembeni wana yebite funa kutana na tuna yembe nazo yebate azo réclamer pe na mona ke misomo ka sale au $20 $20 ngo ya nini tola est-ce que Charlie pena ko laisse Sarah $20 c'est ça Charlie Sarah relation omoni baloba nini omoni jibe mtoloba d'âge mo loba sala salarié omoni ne balongwe bo mobile na longwa sala de aza mise mo aza ba tala bele katina mais ken pena pas le bio de Diego nde ken to lobby image ezali ken pena muta lobby abitango nde ko Diego aza ko vanda kuna paka kon aza ko tanga baninga moko bo ya moment et bouger ken abike nde ko Diego mutune ya bouger image ezali ken abinde ko Diego lotaka ba alobi ata siko to lo atoko ke pa ken nzembe ko Diego abiya kamwa kaka zola sa bona ndako mo lo ba mbwa wala nde kaka zola sa ndeko Diego Robinho bi ba écartement na Robinho mundi bo bandango kala yo kuta likola Robinho na mutu a Diego na sa pongi ya kanze bambwa mtamaza kaka na sanga no bambwa na ko bite bambwa te zo ba mission to zoaka afongola bo akuti ke ba série wana ndeko Diego ndire des fois kena zakana ba news nga zo rango wapi mabaka muno so biara na livre ba problème be makamba batutoni to e barate ken tika mninga sa musane kimia ko sika mninga se concentrer lukata beta ta single moko bi misia vivara na nzembo soko bi misia loko te okolia te wi pe position ya bimeli kuna bango balbo donc ponanga
kolonga Diego ezaki nango bien mais falaze la carte mi ange mi demo ebima ayembi trop bavoko belé tikali kuna ezalo kwa neti muto akomble ma vidéo wana so ba longola ngo pe belé est-ce que l'album est tenir lisu ndenge ezaki sous déjà comme na suka dans longola et simbate mais ouais est-ce que faut PCP cacher na so album ebimi non à ça qu'on bazo futaye ah ouais mais mzembo album tango ebima production ah wana ko réclamer ba droit na ye wana ba kosola ba makamana surtout wana en tout cas na kolo baka boye Diego ami pesa na musala tika batika usasa be mission tika koloba ko pesa Sarah te na nkoi na skol wana zo tshaka Sarah na sina lobi ngo awa soko zo sala likambu vanda kimia soko zo loba mo likambu ko simba te soko zo loba ko simba te o mape likambu simba te tiki musique ebite ya pa ka musique te atiki biso zana ye jamais azab jamais ça ngola abi oh ba musique kuna ba panzani na kia comme bonde la chef Mishka azonga alimbisa ye bon kunzardo timu wata kunzardo azonga pa fere ye kutakangi bash azongeli bash ambulance pe abazonga na maison mère passe leki ya mpaka bi o amoni banda makamizi ya ye pa atika ko finga hérité za frère na ye donc hérité pe azonga pe kuna azonga pe na la team abinda tiki musique mais comité de sage hérité pe faut le ba pour hérité ko décider te moko comité de sage pour l'air boleka la mission bo sali marano so gombe pe ezale ko loba pour l'air bo sali hérité vana kimia a répondre te yango nazo loba soko zo sala likamu vanda kimia toyebi ekoma liboso tala au monde musical eza passe bato yo kutu banona ba pilier ba souffrir boye ba partenaire ba ratio ya malonga te lokwa ba emelia basila to zaki no pande ko shai yo moko monaki omoni ndeko shai ko luka soutien est-ce que monsieur belé pe ba ko longa ba ko yamba ko ndeko shai c'est ça ya maintenant ndeko shai a roté a luka soutien tel a ju producteur mikolo na passe producteur azalaka te soko longo na orchestre vanda kimia pona nini ta mususu prêtre moko boya azalaka kuna akobi pe ko sunga yo ba prêtre ba komana ba mise ba komana ba prêtre ba komana ko ba basi na bango ba yokelaka bango makasi soki lelo bebe na muto ndiko finga muto est-ce que prêtre na so nga soutenir aoyate prêtre na linga perdre relation na yamune te pona yo biso to boka ba fleur muto ko tia pona vie ya Diego pe azate to pesa ka chance soko esimi to robeta maboko soko esimi peut-être to ba ke courage continuer nzela musique eza passe saratika mobali naza na concentrer a beta musique a sala on la fait des bouteilles wana na sama colonel skol na te o atene soko ko chai mo e abezo mela amela na ko langwa après o ko loba siko soko lobi et après tolation fanda kimia ko mwana mama femme sage Baptiste yo makambi sara yo sala est-ce que sara bika mo sandako sara mo sali kangu te sara mo sali bala oh abo sali bala babo kilo baza libala oh babo kilo bazali ba belle famille ezali makamoni te bayaka na azalaka wana makambo ebi oh ba belle famille bande kwa Diego baya libala nene oh bande nene te ko tanga ndim na oboya oboyi te yo solo banga pe na so ba pona ebili kamande kwa Diego bayaka bande kwa Diego za mo mukete soka ndima ki ba basala ka 3 semaines avant libala zela so ba basala 3 semaines bakos libala ne sala mangana mona sara na Diego na mutuka ngala onke sa émission na sara après na libala ne ko sa peta ba les site banenga sika les site ngeke bandi sika ba banda kala ngai nazo ba likambo sara ebike na ba vérité ngala ke sa émission na sara na Rivonia na mona sara na volant sara abetinga bina donc etika Diego liboso boye ake kota pale a tsala cop mo boye ngana ozonga na ebika ke le kola zalaka kuna ta mususu basola bien donc libala neza 3 semaines te mbata moki balanga ba critiquer libala neza ko mais ponga ya mbaka sara na zara na Diego site ngeza ki bébé na ndenge site pusani boye siko to koloba nini libala ngo 3 semaines ba est-ce que Diego yemo tia ake ndima ba tongele chemise alata sara la tela mbali connaisse azalika convaincu te Oto okota bata makamu. Azali convaincu ti babalana. Bande kwa Diego boza wapi botika ka mama Sarah baby sa vie Diego. Na nini? Bayo suba. Na nini? Yo moya Diego teli boza la fleur. Bazoka ngai. Baby Diego. Bakangi wa. Asaki video. Asaki video. Achangwa. Oh.
na team watu bakomo tinde na chana Sarah la team watu bakomo tinde mais ye mo ndaza mutuku banga bakangisa ndende ba yapaka yo yebi yapaka sima ba place ko simba te est-ce on héritier kangisa ne batuté biso so tebi to se voler ba fast et même ba ken ba finga héritier comme héritier kangisa te pas tu aurais fait ça be mission comme finga bango tande héritier kangisa zate afiko finga ti mutuku abomisi bureau na est-ce héritier kangisa batuté taza tante akangisa raté Diego sala musala na obiso tebi kozana talon ebele au sein so musala mala sara to la tolation ça na journalisme zone tozo sala boye puis occuper na ndako tika papa na évoluer ça la vraiment bien soko aza wana mingi wana esa malamu te esa yo tikala kana ndako oza ka muto conseiller na 4 heures bolamuki au conseiller après bosisi makambo vandi lisusu mais ça la moi bien parce que les camerounais okende Diego non habité na tikala mo atana la team parce que passe Diego lobate na tikala mo passe à clash pété au monde babiloko eko pousser là ba la mwasi bala mwasi po lingate ba simba mwasi poza mwasi obala longoli yango wana to balobi Sarah to boyi na biso na team wata ko ba mwamba la team te ko fingela ka pe ba terité te Diego pa bipo ni ba longola mwasi na Diego pa longo kasi vraiment baliti oh boyo lingama benga mwasi on tam sous place mo boyo ça la peka bien te Sarah na pas mordane pour ta Sarah te Diego pas mo tam sous intérêt na pe ko kende te Sarah mwasi makasi aza mwasi makasi et puis aza mwasi mo yebi ko booster pe o luka oui ozo comprendre mais nga na olinga te que Sarah za nemi na héritier non ata mobali na longo Sarah aluka ta jour akatare pa la team ba osola na bango héritier ka ne pe rancunier te nga na kama nga héritier nga na biso so vanda na wata te bi ke wata ne rancunier te aluka ba sola na bango bika eza na makambu normal si nango ye ba parents de ba rejoindre dire ba parents Sarah ba rejoindre Sarah Diego pas un milliardaire te tam se famille Sarah moi na so libani à côté ba ko zotara part wata para Sarah te oh ba zotara part que Sarah même si vient Diego pas ba Diego so ba lu pas Sarah pe so ba que moi na so libani à côté ba mbeze be ba mso za ko lo ba kamba papa ba Sarah pas Sarah très colérique na papa bon na ya de bitola oui Sarah ngane to ba parent au monde papa ba très colérique mais papa bon pe bi amona pe moi 10 francs na ye ako boya pe libala na que moi na ngelinga musica na mais atiki pourquoi Puis on t'a que Sarah même si vient dire bon dire même si vient Sarah te ite alikambo Sarah pas bien de Sarah silama elobeli peza te bato ba ko loba nini nani na famille na ko ko tika Diego matolo nde so mutabi Diego ya to te ngamona ponele kasi mobali na iti bona matolo na biboy ngala sa beli kama ata na 3e mission Sarah fanda na ndako o tourner les missions aussi so o lambeli mobali o ti papa biloko na mesa papa le o tandi pe metu foko so assisi ko le ameli mo akopo bo mati na metu balançoire yo zela yo ko sa balançoire malamu ndeni o sa malamu ndeni pour kuno za déjà ko lembo tambo non pourquoi balançoire fanda na ndako là matika na papa évoluer na là ko yana mona pour yo to gérer moi si muta gérera papa ko présenter mbongo yango to sali autant maman zo auto bomba auto lia auto chana moi qu'est-ce que monsieur épargne c'est tout n'a pas sûr que notre respect aux alaté au moment où tout ça ko linga manquer na miso mobile et ça la bien te yo faut ça yo za grand prêtre mère a bougera ta ninga na rata ta mo pepo fandara wana au moment ba dans so minene e so mona ba sa ba ya na ba rep ata na ba concert ba ya te te faut monter mon moi ça leader au sani moi so partenaire mo so ayeta mo so za besoin bamba monta munene ye pas bien après mara wana au sani mais vous doit lempa ebo benda ezala bongo normal passe na sarato là te ayoka parce que aza mutu akenda classe ayoka ayoka ke no bande ko na ba pesa ko to lo batike poto to finga ye to dénigrer non nga banda likambo nga kuna telema ne para Sarah po akobe sa via Diego te po mbula Diego no matela basi bikolo et mbula bayeba na Sarah te vous comprenez bon voilà OK to comme la souka Binez dernier mot de la fin na ezani quelques dédicaces mot de la fin na ngeza ke to tikana ba mission na biso kimia nene basa no musala na bango basa no musala na bango biso ne futo encourager bango to booster bango ke liboso no ke to ka ko critiquer bango sur na micro so moni ba mission bale bazo kana te fana na kiti ça la conseil ça la conseil et cette époque cause de l'époque na tout le monde na ba youtuber époque de ba tout ça mkoni na époque akabose tu pas am capacité askenda ba poto capacité ngabi époque na les époques ni par exemple na besoin succès wana mais azapela ba succès banze mone ebetakati nene ya banze mone bele ba générique to bina ay ningisa biso nzeta pema muta pema nzamba roulage zanze mono
Et quand ma casse. Hein? J'étais pas mamouté pas ma. C'est là. Je n'ai pas non linga mingi c'est là. Non, et puis quand ça monte. Té. Biloko aboma yango wana ti. Et quand ma casse na fête. Bon après biloko aboma. J'étais pas mamouté pas ma. Zamba mystique. Et quand ma casse. Bon parango. Nanzembo ayembeli sponsor à ma casse onanzela. Ayembeli don de denani. Jeff Teta. Eh, ayembeli nzembo. Nzembo parti moko. Zela. Ya kitoko nozo sozela na oyo sonze moso to sisi émission. Ayembela Jeff Teta nzembo kitoko. Koleka ya vibrator. Yekuta yemba muteboso vibrator ba yemina sima. Koleka ya vibrator. Koleka ya vibrator. Oui na koloba. C'est pas si cabossé. On a ces personnes nene. Boya mise muke. On a vu qui était. Oh, mutebeta na général de fois ayebi musique. Pas appeler moko. Mo mutu musu ba ko pela yemo parce que era ta musu mo kazene ba partenaire te abani makamne yemo ka ba musu ba longwe bazana ba sponsor à makasi. Mutu to ba appeler yemo ke azana mutu te. Ba leader ba chaka poate. Mais bima na yaki nani ba poto azane bien. OK, to komo komana suka. Makamango pe. Yebi nzembo na te biloko boma. Nzeta pe mamuta pe ma. Nzamba mystique. Yebi ngote. Et quand ma casse on a biloko mingi et salam na moko su camarade su abina ezali. Pour la coste muke tonga l'autre ko vanda akina. Na so comprendre ça. Ana poto. Non, il va donner, yo so instankala. Yo éviter. Na so comprendre te. Album eza. Bo sele yo atikaka lika mbuti. Ah biso babuni na faire. Na mbuti kako. Bien. Yana ngekanga. Yana beka yana ngekanga. Nazo ebate likamako eza nini. Baka ko so na tina Instagram. Babi pe na mona na ba page pour lingi l'air ba certifié loko wala. Ya eko sekana se bazu akangi. C'est là likambuni nyango. Likambuni. Motema mabe po azwaka te to ndenge. Te ya c'est le pas azwaka. Azwa. Aza mapango. Allo. Ha? Toko sakaba na bandela za mibali. Moko. Nene ya. Ngazo kenda ka selo tango de. Na lwango. Tango azo defi na venini. Fufu na loso. Ade sa funa loso. Ngala defa fufu na loso passer le. Et na uta voyage. Lufu kala ya timba sera lufu kala. Sko azana lo pango wa. Na ka banda lwana. Mais ngana ebika na lo pango na lwango. Mibali. Te muso en face la. Na lwango moko na lemba. Te lemba zo futela. Na koboye eza lopangu na ye. Yo mona mikanda. Na yebi locataire na camarade à tontanga do futa lopangu wana. Ah OK, pas de maza. Na lemba zela. Ozana azana deux parcelles OK. Oui. Oui, c'est un autre expliquer côté lopangu ngo ezali. Oye na pomme super oye pomme verte. Ozo côté venir faut na pâte à pâte à sene tongo ma super. OK. Lopangu na ye. Azana deux parcelles na ye. Après muzangila te. Mais bonjour on peut nene ozo beza niveau na niveau te. Même YouTube on peut toza niveau na niveau. Nga kota mande mona 20 te, na kota mande mona franc te. Mais pour niyo kasi yazo linga kwa komaka niveau mo ndeti na 20 ndeti na franc. Pour yata likambo etali ete fa dembela. Nicolas te bo comprendre kaza ta na. Abi Nicolas voiture afali moko. Ah périté watana ba peso voiture na yo sali le clip. Moko pa yemo ka kozala occupé. J'espère que bo be bana te c'est le scrap. Mais basa bandeko orthotonasien e beta ma beta abandana nan. Tu m'appelles appeler kana bango. Fallait acheter poids. Appeler ba ke pe ba chaki poids. Alors on orthotonasie ayena wenza minzemba. Faire acheter sous poids. Ba cheki pe sous poids. Basa bandeko na ye. Pas acheter poids na voiture. Voilà. Siko bo ndongone na nini? Tango si muta sala featuring no c'est que na studio bo seka ki bo lia ki bo meli. To comme c'est la famille. Ati ngala mona sala nango na moteur mabete. Sala ngash ke moi. Na mona ke selo sala ngo po nini abima aluka be so azo quand te moi mkona il faut simba. Kwa bi ke so si aromata makasi. Ba famille ba mona ba no ya nini? Surtout que baba garçon bandal. Ba sala pe clip en totonazi ki toko na mutuka. Bandalungo si toka. Ya wenza minzemba no nire ba sala te te faire aboyaka. Basala na ibo basala mais orthotonasie là kitoko OK na yembaka voilà de kotinga na nzoto te kena zandoki mais de kotinga na nzoto to comme na souka les ba musiciens ngo pe bazo yoka na sous cette kandika fali na ferré musique on dirait batikeli bango terrain ba jeune nyos ba makia ba borompela kutu ba na ebite nzela te borompela ya asaki no que c'était na betanika ba abetine fiti abetine tam sous single ne mo comme toi na kozwa mbasi matoso alikambo BCBG te yaka pa to kofanda likambo BCBG to loba yango bazobima te photo sa te mesha baka zo ndeko sha bi azobima to zaki no pande ko sha ndeko sha bi azobima bines azo sa featuring de la jungle te ndeko sha ko bima ni mena ngaya ko bima ndino ka pore jakenda ko loba ko finga ko bima ndenge ni
chef finga tebi chef vanda kimia yango tozo beta siete soko longo na orchestre kanga munoko fanda kimia fanda kimia okolongo na orchestre fingi tant passe ko côté là yo okeluka prêtre mo prêtre on peut tam so yeba na leader no kala soka benga fini yote soko longo vanda kimia ko loba te vanda kimia po to mo ba mission musu to jana be sport na monete ba Fabrice to jana be sport tani ba bima mbana moko azali aux États-Unis azali États-Unis si je me trompe na nzela o meka c'est bon mais abo savourer mais confinement ba bare ko sa atende ko nene asiko ko yoka ndenge ni bon ya fait ko yoka ni bare sali bon you so comparer nani moto ya mona nani na baza ko tsaka batu boete ne to se voler ba face to yebi ko nga ko booster mutu takene ko mata so na songa monument to zo ebate eza niveau na niveau même ba carrière na bango eza ndé monter ba banda carrière avant par rapport ba fa ba génération elandi bon na sima ba baza 5e génération ba fa ba ko za ta ba 6e génération mais fa le kine lelo à l'impela na 5e génération fa ouais to ko lo ba po fa ko beta l'impela za œuvre il y a ils ont palpé donc qu'est-ce que ma génération qui paraté mais musu pe qui par rapport mais tozolo bango ka boy ce qui batie tam so acoustique à l'impela a batie tam so fa a ya obete ka pa mukolo a obeta yeka ka pa mukolo pour ana ba prise muso oyemba obeta ba sentir que o azaka mukolo bien que yemo azo lingo fanda sane structure orchestre zo ko fanda te azo zone ba musicien te yemo azo préférer n'importe so abasa orchestre ne simba nango ya bo ba musicien lo ko ba papa muso ba crédit misi o benga ba musicien mike terre mstaya 25 mara to comme un musicien qui ne si bien mikolo dans album te mais quand même so abeti nenga beta ba ezalani ba acoustique ane simbarate to comme na suka na rozo ni kamanga acoustique op na rozo lo ka mutezo so so la likambo ya misa BCBG ba misa BCBG ba biji ben pena fongola bango na nini akanga bango na nini bazo bimate bongo baso bongo bando ko bima mala bango wana ba ba ki beta dam na bango bongo pa wera ba mala basite to comme na suka oh bongo mala basi bo etamboli na bango ekokani kutemteze etamboli na bongo famille mobimba so ali be ba kanga bango na nini babi ba progresser tel musicalement musique ko progresser ndé nos partenaires tende ne mami mi olobaka bo poignet bata wera ba zo partenaire ya jibe ba zo partenaire o me mutum de to ne kala jiba zakina ba boss ba Cardozo mwamba wanke na zakina ba luba baza ba wakwetu akobo mayon pona ndeko no mulba yebi signification wakwetu te masha mumene yebi signification na ngote mais kuna pe mpangi plus mpangi yango tozoloba kuna baluba so ba soutenir mutema ngo ndi matem ko papa so Cardozo asundoli kuna aya ko soutenir misema otolonga pa na yo baluba te il faut bunane makaso luka tant moni ko longo se ko kokiti luka porte yo kasi ba toka ba Gilles Kibes ba professeur na mayele bele na mutu akosa ayeba artistique lokwa likamso alonga te pourquoi et na koni musu epela kana baninga musu epela yango moti to mona ngo malebele mutu su pa réussir na likamfo ya kana bato mais so koza yo moko bantu musu pe mo pa yepa sali pe simbi abati ko vouloir est-ce ko libérer ba kangi ba na kindoki ba ba kena hotel isa pa minga kweti ba so okay jibe mtakangi bango pesa ba dédicace non to combien non ba attention ndeko ya mbinga lisusu olingana lo baboti kamate so ya bolanda kamate to tenkoma mutu te to fingi mutu te po to zoyeba te liberté d'expression eza susu te liberté après c'est elle sous te to comme ko sa ba émission to comme na soko boya likamsu mayo ya osalela ngwana Lisbeth to comme na soko boya pona nini ay komika inde 3 mieux na yaka na pengle nga bandam na seni ni na tiki même na ko tenga maboye mukamate yokuya 4e pouvoir to zoyeba sute soki ezaka to ezate on dirait ça souste te rozala et causa parce que Louanez non Louanez la déjà na mboka yo ko bazo ki obu na terrasse et ça problème te et après ce qu'on a libéré. Merci maintenant surtout à la Ndibiso, merci à Oneni à Kelo, merci à Yannick et You à mon cordon, oh il y a Balox, il y a Gratana et celle so bien. Mon vieux fidèle on n'a pas trop mon cellou. Mon sponsor Monsieur Joël son excellent non kasi na pesa kiyo na pia kiyo Joël million yo na zona pesa na miso abatu yemo pas d'accord na ko benge siko abaki zwa tia logo boko solo là Monsieur Joël million qui casse paye donc salut bien merci à même Miline Zemba Julia Kitima la maman de Prince Ringamba Julie madame sénateur et salut bien place ça il y a Martin Bokanga Carmel Fontaines bato ba rasuté grand maître Jacques Gamayele Bibende papa Jikemba ya esa la bino bien makasi na bandeli sous mon vieux fidèle ngonda patron moselo yo mystique nga so na lobby serre moyen te donc yo mystique na suki ya nene on vous appelle sous fidèle ngonda
Ça est. Fidèle Ngonda patron mon selo. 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 Vieux Fidèle Ngonda patron mon selo. Na peso ba mbote c'est que ozali. Il pas s'abîmer là. Sponsor. Ouais, Joël Million, mais c'est Joël Million. Mais c'est Joël Million. Son excellence. Son excellence. Joël Million. Son excellence Joël Million, je te salue là où tu es. Toute ma famille. Tant que je te salue, je t'aime beaucoup. Bisous, bisous, des gros bisous à toi. Je t'aime, bye bye.